Tolimbisa mbote. Mbote. Naipte. Voli ma message on a ni koleka. Ezo yokana te pona nini bandeko. Bonsoir David Kassenda. Bonsoir. Oh là là, malheureusement, on a sa vidéo, moko kito quoi. Vous dites, mais ce peuple-là, qu'est-ce qu'il veut au juste? On a longtemps crié. Aujourd'hui, ils ont un président. Ils cherchaient quelqu'un, un président dont vous connaissez son père, vous connaissez sa mère. Mais allez sur les réseaux sociaux tout le jour, c'est injurié. À un moment donné, vous vous asseyez, vous dites, mais ce peuple-là, qu'est-ce qu'il veut au juste? Vous dites, mais ce peuple-là, qu'est-ce qu'il veut au juste? Quand vous avez une voix qui se lève pour parler en votre faveur, vous avez réussi. Alléluia. Que Dieu libère le Congo et que Dieu libère les Congolais. Vous pouvez aller partout sur les réseaux sociaux, vous ne trouverez pas un peuple partout dans le monde où il y a tellement de gens méchants qui détruisent leurs frères sur les réseaux sociaux comme se font avec les Congolais. Ça n'existe pas. Dans toutes les nations du monde, comme ça se fait avec les Congolais, ça n'existe pas. Il y a une méchanceté où tu te dis non, c'est des démons vivants qui vivent. Voilà. Mbote, Maman Thérèse Kalomon. Voilà. Namonyum puna mama, napesi Mbote, napesi Didier Tango, napesi David Kassenda, et puis napesi Batunyonso. Napesi Mbote partout na mokili, et pas iwapi bolandaka, ba direct na biso, na Facebook. Message oyo ezali na frère moko Didier Kandolo. Mutu atindelinga message oyo. Na lobino message oyo nameka kocha yango pe na direct na biso. Yango bomoni na ye na question ya lelo. Makanisi na biso peuple congolais ezali nini pona mboka. Ezali question. Ezali question oyo ezali mutu nyonso amikotsa nono na analyse ya muke onga na kotango mukolo lelo. Na yebi bokozala moi muke na difficulté peut-être ya ko partager vidéo. J'ai remarqué cela na tongo ya lelo. Atangai nazoko ko partager penza vidéo penza makasité. Soko bomoni même page nanga arrivé à mukonzi ya mboka ndenga zalia wa banini nazoko kocha vraiment message na été. Pour ceux qui n'a partagé na ipte so na suspension ya nini so peka kabatoyo bao ba mona kanga kenga na zalaka mabe na bao ba mona kekenga na jena kabango nde peut-être bao wana bakei kofunda nga peut-être na Facebook mais nazali nano temporaire na stand-by jusqu'à nouvel ordre. Ce qui peut si ça ne marche pas to changer kaka page mon sous côté mon sous. Tozo ngana na question na biso ya lelo. Tozo ngana na question ya lelo Maman Thérèse Kalomon. Jili wangaja topesi Mbote. Flore Kabeya Ngoyi topesi Mbote, topesi badinga nyonso Mbote. Makanisi na biso peuple congolais ezalaka nini pona Congo. Bandeko des fois maloba o musali na nzambe a uchikoloba des fois nga nakomi pe kofanda nazo mituna o juste tozalaka peuple o tozalaka bawa to tozalaka peuple o tozali vraiment peuple ya bomoi o baza penza na kati ya planète ke tozo vivre lokola ba être humain. Kongola lela mingi, Kongola tamboli mingi, Kongola beti porte mingi, Kongola leli boboto la biso ekolo, bopesi biso mukondi, oyo azanga tata o azanga mama, oyo famille netu yebite. Lelo nzambe asali Congolais, apesi biso leader, oyo baboti na ye bayebani, oyo mama na ye papa na ye bayebani, ba frère na ye ba cousin ba nièce na ye bana na ye bayebani. Congolais lingi nini bayimboka.
Congolais lingi nini na mayozo le kanakati ya mboka na biso. Bandeko, ça fait mal, hein? Ça fait mal tant que tozota la na kati na ba réseaux sociaux. Nazongi na kopesa mbote na mokonzi ya mboka son excellence Félix Tshisekedi Tshilombo Antoine. Sans toutefois oublier sa mère biologique et sa famille biologique. Topesi bango mbote. Congolais lingi nini? Donc, si on a des canacats dans les réseaux sociaux, des fois, on a que Moutou et craqué Moutou. Moutou, ner ya Moutou, et lembi, on a peut-être que Toroti ko sala nini. En tout cas, Kokamba, peuple, le peuple congolais, bandi konanga eza likambo moko eza facilité. Nzambe bandi konanga. Kokamba peuple lokola peuple congolais to kokamba ekolo wezali lokola RDC Congo, ce n'est pas quelque chose facile. Et ça n'est pas si na niveau sakanati. Et ça n'est pas si y a pas si des fois bande konanga et comme ça la même na soni ya komi benga kenga na congolais. Tozo finga na pona nini. Toko boma na pona nini ba imboka muntu o ba tenter muntu ba digi ba boma ezaka ndenge passer que tozwi muntu azali kolobela peuple azali kosolola no peuple congolais azali moko na kati na biso azali moko na kati ya ba congolais. C'est un Congolais, oh yazali ko botama, mutu nyonso azali ko mona, ndenge azali ko kolela, ndenge azali ko vivre, ya toliene bandika, toliene ba bikedi, tobetine ba bal, tokene ba classe nzela moko. Boye ki nzamba sali grâce moko ya munene. Mais mundela o de jouer kaka ba Congolais en esprit. Bateko. Congolais lingi nini, bandeko. Motema pasi. Est-ce que Makambo est salemeli président de la République? Na voyage na ye na Est ya Congo. Lelo soki ngai maman songambeli. Parce que beaucoup de gens me condamnent. Mais na sekaka kaka mingi. Parce que koseka nanga. Eza koseka toma ya misu nange tangaka. Etangaka pare sengote Jean-Louis Ndongo. Papa Louis Ndongo. Ma ya misu nange tangaka pare sengote. Etangaka nangote ke po mokile yo kanga mame. Na comment regretter pourquoi nga pe na soira battant na nga na soira d'énergie na nga pour na télé manaya kolobaka même na ba réseaux sociaux. Ça fait tellement mal. Na mona ingratitude ya peuple mais oh ya peuple congolais écosant. Batake chef de l'état. Babotolié bokas na nyonso bolobi nini avion na ye batu na ye destination jusque là eza inconnu mutu moko ayebi azati mais nazo yoka batu balobi peuple batelemaki ngabi oh mais ozali expérience ozali message bangunya ya Congo batake chef de l'état bazali ko répondre ye tala peuple ozali ko kufuela tala peuple o tu ko lakela kuna na Kisangani ona ba este kuna olobi s'il faut même okufa pocha kimia na kati ya este ya Congo to na kati ya Congo on dit mi okufa parce que ozokufa la peuple wapi na 8 mois ya pamba son excellente les grands de la nation Félix Tshisekedi Tshilombo Antoine école etongami hôpital etongami balabala etongami. Merci beaucoup Ndeko Petroni. Bonsoir Nabino Nyoso Bandeko Bozo Kota. Nazo mon Nabino. Naimtebe, do give me my glasses and my filler bag. Yeah. Ozo mon ifo na swa linette na bosani lisusu. Na mona kabino mwa mkema na. Na bag na tambola kinango ya filler. Yeah. Talaga. Voilà. Na swa mwa linette bo limbisa mwa mke. Na 8 mois ya pamba. Oyo azali nango na pouvoir moins de 1 an. Tala ba makambo nyonso président de la République asali. OK?
botala makambo oya sali na 8 mois. Mais moi, maman Sonia Mbeli, ça m'étonne beaucoup. Mukolo ya lelo, ndege ba botoli na ba bien oyo, frais scolaire ofele takati ya mboka wana. Bana bazongi classe ofele. Au moins ce qu'on a dans la lunette nanga. Bana bazongi classe ofele. Ba imboka. Donc, batu ba comment trouver mon pépé moko boye. Na 8 mois oyo, même biso ba mama toteka ka malewa, toteka ka biloko na balabala. Ba imboka. Tozui moi kimia moko boye. Azoye bandege nini akodresse ole ya ko affecter peuple ke tika koteka dendo no teka kawa, tika kokalinga mikate no teka ka awa, mais toyebi ndenge tokotongela bino ba wenze po boke dokokota balabala ya lete tika la polili. Mais lelo même président de la République et pas yazo tambola, ezali soni, eza passe. Lelo je pense que Congo wana ifaki telema. Congo peuple congolais faki batelema. Likambo Congo ezaka na kati ya IDPS te, ba yimboka. Na lobaka likambo na mention na kango bamba lebele. Likambo ya Congo ezali likambo ya IDPS te, likambo ya Congo ezo ko engager tout congolais na kati na makila. Tout congolais s'il vous plaît. Ba autoroute bazo sala wana ezali ba otongela ngo bato IDPS te. Bazo tonga ngo pona nation congolaise. Mais lelo yo eloko esalami epa ya bangunya ya Congo epa ya Kagame na batu na ye na ba berger na ya bomba na kati ya Congo ezali test munene. Je pense que ceux qui Tshisekedi Félix a tchaki même mutu na se lelo mboka na ngeke ezala nango kakibia bon atomo nango normal que akufi na ye bon ça va ezalaki nango ta na ye ezalaki rare na ye ezalaki boye alekini na ye kaka kei na ye. Je pense que le président de la République, il faut saisir quand même un message à Maman Sonia Mbeli. Oko kufa pona peuple congolais, s'il vous plaît. Comme il kufa sa pona peuple ote. Congo lelo mami chibo. Congo ya lelo ezalaki ke hérétically mobilisé. Bana classe na balabala, ba pasteur na balabala. Action nyon soit sali. Biso toboyaka bonzambe. Tolobi basali na nzambe basa batu babe la kati ya mboka. Tshisekedi Tshilombo Antoine Tangwaye, chef de l'État, Tangwaye asali discours munene liboso ya basali na nzambe. Ba Patrice Ngoyi Musoko akima kutumbangu amen. Ba passer ba sepeli. Ah congolais bandeko. Est-ce que mboka wana lelo ezali mboko ekoki kozala na kimia ndenge ezali lwana? Tentative oyo ba uti ko attaquer chef de l'État. Tout coup d'état raté au bas au sala. Et je pense que Congolais fait tellement. Congolais ligidindi Mami Chibo. Congolais ligidindi Mama Petroni. Congolais ligidindi Jili Wangaja. Congolais ligidindi Philemon Kabedi. Eh bandeko wana mboka te. Wala mboka te bandeko na ngai do tozala ba degré ya ba niveau motema mabe ondi mate botala ka ba message obiso tozo sala ba message obiso ba Mama Sonia Mbeli tozo sala ezali message ezali makasi eza message ezali vraiment que soki muto azala motema malamu ako se focaliser pendant na kati ya message oyo e ko sala message oyo ekoti ko aider penda nation penda na niveau pour osakana te mais tala message oyo eza étouffé. Zwa siko mafinga ezali ko finga ba. Moi si ya mungala wazali ko finga chef de l'État. Abandi émission kala mingi te si ba Mama Sonia Mbeli. Abandi émission kala mingi te. Kendo tala YouTube na ye. Kende otala YouTube ya mwasi wana. Oko comprendre que bato biso tozali ko bunda na bango, soko koti na ba page na bango. Vous verrez que maloba buzoba o mama na lobaka. Ezali na page ya mutu nyonso. Zwa kaka vidéo Mama Sonia Mbeli a sala. Zwa mosala ta oyo ndeko na biso mwasi a sala ka Lisette. Tala ngona mire même ya ba Tshisekediste. Ezate. Zwa ba activité politique
oyo ba parlementaire debout na kati ya Congo basalaka mosala mingi luka na ba page na biso nyonso en commençant par moi-même ezali te ce que combat nino biso tobundaka soit disant bato bakomi siko lamuka wana balamukela bango nyonso contre le président de la République. Donc eloko mutu na bango azosala zwa bosoto oyo bokecho asalaka omoni batonde babimi badéfenseur de bazali kodéfendre et puis na défense wana bazokokondane ata mabe moko te côté ya bokecho bazoreproche te eloko moko ya mabe te tout ce qu'il a fait pour eux c'est mieux même basoutenir yango mais botala biso émission tozosala lukango na bapage ya bandeko na biso nyonso tozali ke tobundaka na bango lit moko et finalement nakomona ke bato ebele bolingaka président de la République par hypocrisie parce qu'on ne peut pas comprendre que vidéo basololi yango contre le président de la République par contre kote même bafingiye mais au moment na ba inibos yango wana mutu ezo distribuer yame sur 100% maman Petroni au moment na Petroni voilà Petroni or sur 100% au moment na kaka batindi maman tala no vidéo na ndenge balobeli mais bango na boyebi ke basali contre biso sur un message au maman Sogambela zo sala ezo distribuer yame bongo poani distribuer yame bongo te poani maman Sogambeli Odon pamba lobaki eloko moko ya kitoko. Alobaki. Mais na moni vidéo yango te. Zela na lukela yo. Kaka ndenga tiki yo wana. Merci beaucoup maman. Ozomona. Donc kaka ndenga tiki yo wana. O na moni yango te et pas elekela ki. Na moni yango te na yebite il faut na luka yango. Mais tout na ye, lukelanga bokechu, vidéo bokechu a fingi, Emily Ndaya, petite sœur. Ozomona. Emily Bukasa. Ozomona. Luka vidéo oyo bokechu a fingi. Wana ça dans 30 minutes. Dans 30 minutes, c'est moi, dans secondes. Maman nazali nangwa zela nazo ko partager yango. Changement de mentalité, bandeko, balante émission, changement de mentalité. Ça fait tellement mal na niveau moko ya kosakana te. Kongola lidaka nini. Rwandais, hein, toyebisaka bino ezalaka mpona kotya kotombola bango te. Rwanda testaka bato. Azali mutu abwakaka flash kia. Omoni eloko basali biso awa eza flash. Sole ba projecter eloko wana batali réaction ya peuple. Avion tilelo place ezali ebanité. Voiture ya chauffeur à présidenté. Mais mutuka ya chef de l'état congolais. Place ezali ebanité. Bagarre de corps ya président, équipe à président Mobimba. O ba kedo ko arranger terrain avant mukonzi mboka ya bipai bazali bazate. Mais kedo kuta na Congo bangandeza ya kufungwama. Banda kwanza bezali ko pela moto. Bana basana nzela bazo ko kende la classe. Vous comprenez? Tolingaka nini David Kasenda? Tolingaka nini makanisi la biso ezalaka nini pona mboka? Mutu nyonso na kati ya mboka bayimboka, il faut tout se prendre en charge. Il faut Congo etelema, bonsoir ma chérie. Il faut Congo etelema eke se liboso. Mais pour Congo etelema eke liboso, Jili Wangaja esengi Congolais à prendre conscience bayimboka. Congolais lingi boka na ete. Congolais lingi mokonzi azo pese kimia te. Congolais lingi na ye ba barbare, alingi ne ba bâtard, alingi ba ki barbare, alingi ba to baza tina te bazala liboso na ye. Est-ce que ce qui même il y a des gens oh bazali koloba lelo yo to ke na soulèvement populaire. Bon ça soulèvement populaire na peuple ni. La peuple ni no boko ça na soulèvement populaire.
webe mokili baoseka bacongolais na niveau asakana te tala xénophobie ezosalema na kati ya Afrique du Sud basala xénophobie wana baligi bapaya te na kati ya mboka na bango batelemi tant qu'un seul homme mamumuluba batelemi tant qu'eloko moko mama eza likambo ya distraction te ndeko nanga Petroni eza distraction te congolais nde nano alamuki na conscience te na fandi nazo koyoka na baréseaux sociaux batindi 80 hélicoptères batindi 500 soldats batindi boy baaméricain batelemeli congolais yo kofanda ozela américain akotelo na likambo mais soki basoda wana batindi mpona koya kosiko kotourne bino siko do bien oh là là bandeko même biso batozali bapandi sango même biso batozo koleka na réseaux sociaux ça commence à fatiguer. Est-ce que je me pose tant de questions ndenge mama songa mbela zo kubunda bouye un jour Congo ko reconnaître nga tant que bazo reconnaître ba ki ya minene était la kati ya Congo. Est-ce que onga nazali ko sala ezali penda na bateau bafandaka penda ba considéraka yango que penda message otozali koleka mutu moko botali yango na page ya mutu na mutu parce que mutu na mutu azali na batu na ye David Kasenda mutu achango na page na ye soko tindele na inbox esukeli na inbox soko azolanda direct kaka boye azane wana ayiteke nde na ocha direct ngape na kokikozwa yango na chango na ba group na kokikozwa yango na benga ba ami na nga page ya Facebook na chango po message eleka personne ayingine makambo wana te ya mawa eza pasi eza soni eza nini otokoki kolobela parce que bandeko nanga mayele esili bato même ata balobi mitu ya bato elongwaka efongwamaka te lelo oyo kaka nde nalobaka kaka na pouvoir tozwi ya 8 mois oyo biso na biso tosi tobomani surtout soko kwei na comportement na biso baluba c'est là où dozo comprendre penza que mokili ekomeli même na ngai traître muluba buto soko etufe muluba saka ndeko no muluba mutu azali kosambu so muluba ezaka kaka ndeko no muluba mutu azali ko exposer na bangunya ezaka ndeko no muluba makanisa peuple congolais ezalaka nini makanisa biso ezali nini mboka eke malamu te bayimboka mboka ezoko tambola malamu te plan B ya bato wana ezali nini wanda alobaka te bango bafanda kimia bazoko ba observateur bazotala bino kaka totante mutuka chef de l'état déclassé chef mboka eza nye kedo kuta bango place ezali masanga kedo kuta bango place ezali ke miziki place okuta bango meke ndako nzambe meke mebino basali na nzambe obozalaki pona osala mosala na banzambe na ndenge esengeli ame ezosimbama te bamama na nga bandeko na ngai est-ce que beaucoup ont lancé un message dans le peuple congolais? Église de réveil, vous avez combien? Mais nous, tout à l'heure, nous sommes en danger. Nous sommes en otage. Si vous avez un peuple qui est en nini. Et nous sommes en boye. Nous sommes en biso molobeli na biso, mosongeli na biso, biso lelo prière et valeur, ba musicien, lelo tokomi to beta musique na biso à l'aise, ba commerçant, lelo tokomo kende kota na kati ya business na biso à l'aise, Patrick Chimpaka. Maman, papa nanga, ba deko nangai.
ezosenga congolais alala kaka to congolais alamuka eza solo mama congolais alinganaka te biso oyo Patrick Chimpaka biso bamama Sonia Mbeli lelo kombo tobundi komba kaka onga mama Sonia Mbeli kombo tobundi te etumbo tobundi lelo bakomo diaboliser nga de c'est comme si bato balingi te que président de la république a avancé lelo bato ebele bakotelanga likopa juste kona ko étouffer mama Sonia Mbeli mais toza biso na biso toza biso na biso toza na biso na ligne moko ya komba kokutana kaka nga na kutana nango mama Petroni kokutana nga na kutana kaka na chef de l'état des États-Unis entre biso na biso boyebi motema mabe boni ebotama katikati ya bato mato yo kaka mais motema ebomba kaka ba créer motema mabe ba créer moi suis azo mata moi c'est bon mais bandeko nga mutu na omi matisaka te batu o balandaka nga basepelaka ndenge mama Sonia Mbeli alobaka message oyo biso tozali koloba en faveur na biso moko ezali message oyo biso nyonso tomibengami le Tshisekediste biso nyonso tomibengami le Congolais de ADN non tozaka na mama Julie mama Sonia Mbeli alobaka tozali na mama Lisette Munkuna alobaka tozali na mama Boy alobaka ba o bazali ti batu na biso na côté ya ba papa tozali na Wakansha tozali na Dona tozali na Odon Pambu tozali na Phrase tozali na Boy tokangana tochape bloco ya biso comme ça batu oyo so batu ala babimi batake biso ki basala mais kendo tala batu ya lamuka combien de Tshisekedi so biso to mona ka bozo cha commentaire même na kata biloko batu ya lamuka et à ma voix. Donc, tout ça, peuple mort sans position. Qui ne connaît pas que Moutouyon se peut foutre la maille les canacats et IDPS. Moutouwa kotu bakote bloka Moutoubo boy. Fati, boy, bokimi, bokekuna. Bozui confiance sur vos pesi 2 jours, 3 jours, bon moment ote, tozogi, bo créer le sous Moutoumo sous. Bo longoli du sous, bo créer sous Moutoumo sous. Biso moko ka banda tozi pouvoir. Combien de bases auto-créées? Message aux la capitaine Nini. Message aux qui ko fanda Nini. Aïe Sonia Mbeli wana étouffé, aïe toche bouton. Mais yo ko koleka na réseau lokola mama Sonia Mbeli te tango zo chasse ko Sonia Mbeli bouton ozo ko étouffer mukonzi ya mboka to zo ko dinga to sala avancement ya musala mukonzi ya mboka na lobby ba parlementaire debout wana ba sala ka musala ya musala mais au moment en terme susu soit disant moi na kololo pango soka leki bakambo azoloka vidéo wana se kota ki papa et coach fandi. Mais makambo ba parlementaire debout basali. Bo partager en te pourquoi? Bozo ko partager en te pourquoi? Combien de groupes obiso toza nango? Nga na mo remarquer songa na sali vidéo. Songa mo na fandele on a partager en te muto partager en cette. Mais toza combien? Toza ta 10. Nègre tozo sala bo kaka 10 personnes ya pamba même na YouTube. Kendo ta YouTube à maman Sonia Mbeli. Toza au moins dans des membres, to combien à 500. Mais sur ta distribution amnan. Mais YouTube, sur ça déjà la 20 personnes à YouTube, on va s'abonner pas na yo. Distribution vidéo zo ke malam. Makanisa congolais ça pona ni, eza nini pona mboka na yo. Totika musala oyo. Totala na kabiso na biso na misu. Totika musala oyo. Chef de l'état ye moko telema alobaka. Parce qu'il faut tout ça la suivi ya maloba na ye. Lutte contre la pauvreté. Pauvreté o eza na kati ya ba congolais. Et c'est tolobela yango. Ya bwa ki tem. Tem wana batu forme de ba développer yango.
Congolais, tolongwa na motema pays. Congolais longwa na distraction. Et tumbeza munene. Badeko langa. Et tumbeza muzindo. Nandenga osaka te. Les peuples faciles à corrompre, ce sont les Congolais. Les peuples faciles à manipuler, ce n'est que les Congolais. Les peuples faciles à tourner bango cerveau, ce sont les Congolais. Badeko langai. Président, hein, Félix Tshisekedi Tshilombo Antoine. Tu n'as pas même besoin pour nous koufa pour le peuple, nous kola biso. Nzambe maman langai. En tout cas, s'il faut s'échapper, s'il faut se méfier même, tant mieux pour moi. Tant mieux pour moi, maman Sonia Mbeli. On a besoin qu'on koufe le peuple ôté. Parce que dans le moment où on loba, dans 8 mois pamba Tshisekedi Tshilombo Antoine azali na pouvoir, classe au félé, banda et Congo et banda. Banda histoire à Congo et banda kaso na ba 1960. Oto yebi bakasavu banini. Classe na Congo etikala ozalo félé te. Mais papa oye o tcheli ba classe au félé. Papa oye hôpital et comme au félé. Camp militaire congolais, camp militaire. Courir koti na ba camp. Ba tchebino vie moko malamu. Bapesi bino stabilité moko ya malamu. Militaire congolais comme militaire policier ceux qui généraux ceux qui banini bofanda ba bande de touche des années de no boko mozwa ba salaire. Ben enseignants ya Congo, les fonctionnaires comment on vous appelle en général, boko mozwa salaire na bino. Badeko nangai. Badeko nangai. Bandeko nangai. Je pense même na ba kan tchatchwana, même na ba seta, même na ba kan lukawana, ba kan kokolowana nyoso. Ifaki moto etedema na mini choyo, to telemina no FCC wana mobimba, bokokota pe na ba biro lisute. Bokokota te, Patrick Chipaka. Bakokota te na kati na ba biro. Les enseignants, mais nous existons dans immédiat. Tout le monde a babier président de la République au besoin. Ok? Sur la population, ils ont la Katia Congo. Ceux qui battent l'union sont totelemi lelo. Diaspora, au peuple congolais totelemi. Moi qui les connais, la réponse est quoi? Ce qui j'ai wana ezali na ba multinational biso tozu oya biso likabo oya biso musover yeye mulobeli na biso yeye Belgique batelemi États-Unis batelemi Canada batelemi Australie batelemi France batelemi Londres batelemi mais Congolais ana pongi badeko Congolais ana pongi Patrick Chimpaka Congolais ana pongi Jini Wangaja Congolais ana pongi Maman Anne Marie Moninga malamu Congolais ana pongi Congolais sont là-bas memele banquette. Congolais sont là-bas pour expliquer boîte noire ezala ki boye. Congolais sont là-bas pour yebisaye que non ezala ki accident et quoi yaki na Sankuru. Congolais sont là-bas yebisaye que non ezala ki manœuvre salami na kase. Mais c'est quel peuple ici? C'est quel peuple que nous sommes? C'est quel peuple autozali na kati na mokili na planète au peuple existe akate? Ma belle qui moté ma belle qui entre biso na biso ennemi ya muluba za muluba moninga ya mukongo azali mukongo Botte la vérité désire notre tambola qui n'a pas 2011 aujourd'hui ça ne nous dit pas quelque chose. Totambola na bato ebele na balabala na 2011. Vérité désir na ntoka nde bato mosusu bozo tambola na bango na kati na nzela bazo seka bino. Bato bazo kofongola munoko. Il n'est pas élu, il n'est pas élu, il n'est pas élu. Oui, s'il n'est pas bien élu. Mais bokondi oyo, mutu azu yango aza mwana mboka. Mutu azalaki na kati ya pouvoir, azalaki mupaya pe o azali koboma biso. Super Irène Kalombo. Merci beaucoup, maman Irène. Super nous en a top, hein. Parce que nous avons dit que ma case n'a pas été faite. Osomona. Antekolanga.
Baimboka. Ba Congolais. De Congo, ils ont tambola, lokola batute. De Congo, ils ont lokola toa, lokola banyama. Bokontiango balubo baso boma baluba. Kuta baluba bango na bango. Toza kwa banyama, toa kwa batute. Nako finga te mais mentalité comme exiger tout le baka. Lelo bakatumbio biso toboyaka bango na opposition. Toboyaka bakatumbi na kati opposition. Katumbi akoza la pena chef de l'état te. Katumbi akoza la mondinga Félix te. Félix tika katumbi tika toleli tika kabere tika boye zala yomoko. Ba déclaration ba fichier les ala YouTube. Mais le président a bendani petang baké Genève, ba bendani. Ba bendani, Félix a bendani côté na ye caméléon, lokola ya saka toujours caméléon, aye kotinga ma ye po toujours asalir akaye asalir yendenga osalir yebu. Mais asa suna baka tumbité. Et tumbani ni otoza nango lisusi. Est-ce que mutu moko lokola kamere so biso ba congolais to sanga na kati ya liloba moko kamera kusanga na biso ba congolais na nini a kusanga na ba congolais na nini mais bazali ko profiter na ba divergence na biso bazali ko profiter na bo kabwani ya peuple congolais de l'okombe changer forme et comme vaut mieux Moïse Katumbi. Et comme il vaut mieux Fayoulou, même de toyebi ba papa na été, toyebi ba maman na bangote, et comme il vaut mieux Jean-Pierre Mbemba. Mais résistant moko parmi nous, aloba parmi vous. Sorto tanga ba massacre Jean-Pierre Mbemba sali na Beni. Sorto tanga ba sabotage ya sali na Beni. Ndega bobi ya koloba kutu ezate. Moi mobali azo lobozo yo kapeza ke na rom mo teme zo ko ma peda na suka. Passe à Congo, to passe à Congolais, ezaka Congolais yemoko. Bandeko ba disparaître wana baza bato. Baza bato, baza na ba famille na bango, baza na bandeko na bango. Donc lelo tokoza na pe tolali tolamuki, ba Paul Kagame na batu na ye, ba ye bakangi pe chef de l'état a bougé te, Congolais ko fanda na yazolia na yazomela na ye. Et Congolais ko tele babandi ko condamner. Ke wana ezali kabo etali biso te. Tolobaki na ye, asala ki erreur, poni ami bibela ki ne avante. Mais asana population na ye. Blair kudu hopundis d'or. Asana population na ye, asana batu na ye, Patrick Chipaka. École ofele, ndako ofele, mamius ofele. Social et continue na katia mboka bazo ko sale la biso nyonso peuple bakoki kozala nango ndenge peuple donc Tshisekedi moins de 2 ans comment ne se transformer même que l'Europe jour au jour azo lamuka azo lancer appel azo lancer moi idée na ye ya sika aza nango c'est-à-dire na mutu na ye ndenga lalaka a raisonnaka na ye kaka te alali alamuki même ata pongi ekatiye anya solola na mama boye ozo mona ni na rompo chamukwele la rompo ngaba tokuki ko sala nini oh te na moni na zana projet to sala moi ta pharmacie moko ya munene wana we ko sala pharmacie ya gouvernement peuple ba ko sala so azana moi mbongo ya muke assurance bazo yozwa kisi ate papa na moni yango eza malamu abegi ba conseiller na bomoni projet za ndeni azali mukonzi kabila azaki koloba te ezalaki mabe président baba alobaka te président baba ate se prononçera te président baba abona na défendre peuple te mais ce que tu dis président oyo azali baba te président oyo azali orgueilleux te bahimboka
président oyo azali ke soki alie fufu ayebi ke ndambo ya fufu mpe ifo ekende wapi na ndako ya bama Sonia Mbeli. Oh non, Congolais. Non et non. Congolais fongwama, Congolais koma mutu, Congolais zwa boanya, Congolais zwa sagesse, Congolais lamuka na kati esprit, Congolais lamuka na kati pongi, Congolais koma mutu, Congolais koma mutu. Émission changement de mentalité, et je sais nga ba Congolais to koma batu. Bonsoir à tous, binonyos bozo ko participer à l'émission. Bokoma batu, peuple congolais. Makanisi na biso po na Congo ezali nini? So mani mouvement salami na kati ya Congo. Que peuple ba mais les lobota la moi eteni ya muto ba bengi Justin Bitakwira. Sept morceaux. En tout cas, bon ti baba bengi bon moi eteni ya muto ba bengi Justin Bitakwira. Boyoka makambo Bitakwira zali koloba azui audace ya koloba. Bitakwira azozo audace wana koloba parce que yebi ke bato bazala active na Congo ezali ka ba parlementaire debout. Mais Justin Bitakwira wana na moi eteni na ye azali lokola mulai ya mulangi murunji wana ya Justin Bitakwira. Soki akutani siko na face penza ke bumbu kaka bumbu ya pamba wana babimeli Justin Bitakwira wana akufongo na munoko ne azofongo la wana. Hein? Oh, non. Bande kolanga? Non. Yambo mwen Tshisekedi wa Mulumba. Ti papa anafandaka na limete. Amona kaka peuple wana bakena tongo na bakingasanya suka na poko bazongeli ye. Bafandi. Bache papa na résidence surveillée. Peuple akolobazate. Baba kele bagaz la kimogène. Papa wana soka zaki ba biloko ba ndo traité ma bête. Tu sais que doit Mulumba pourrait aussi vivre longtemps encore. Encore que ça même ba un siècle na kati ya mokilia. Ba 100 ans ngaki salam. On se comprend. Mais président Edi na pourquoi Mobutu atinti ba soda ba encercler clôture Tshisekedi doit Mulumba ba kangi. Peuple facile à manipuler. Ba torturer, ba kei. Mukolo bango motema na bango efongwami baye ba longoli na kati de résidence. Kabila ye même toujours même application. Tout le monde a zéro le bazate. Mais ça peut arriver aussi la chef de l'État. Tant que bato ba oser ba komi na niveau ya kozwa kwa attaquer avion na ye. Bakomi na niveau kwa attaquer délégation na ye kozwa même mutuka mission ezalaki ndenge nini ketango akokita na Congo akuzana mutuka wana te akokita na Kinshasa akuzana mutuka wana te akomata na taxi toko bombarder facilement. Mais eloko wana ngai nazo tala na réseaux sociaux nazo komona eloko te et comment mataba view ya ba site ba site pe boma. Boutoua si tu as reçu l'émission Maman Sonia Mbeli au salati. Parce que azo protéger naie ba view, azo protéger ba client naie, tango akolo ba client moko apesa ke $2 akobenga ye na téléphone. Yo podi osala ke émission wana. Oh mère Julie Wangaja, na sala ke émission wana nga sepeli na ngote. Et mère na olongola parce que Julie Wangaja pesa ke ba $100. Ezali mawa. Eza mawa, eza pasi. Mboka, il faut étambsama. Nandenge sengela mi. Jamari kalala. Mboka, il faut étambsama. Nandenge sengela mi. Dekonanga Jacques Expressa. Après ça soit après ça. Si vous comptez en boka bimi aye même les États-Unis. Et ça par quel plaisir. Félix Assou to tambola te. Alexis bonne foi na ye. Batouana ba diriger Bino pendant 18 ans. 5 chantiers ya Lokuta. Ba année blanche. Ba professeur ba futa makate. Ba viol, ba massacre, maladie, nzala. Na kati ya peuple congolais toko lobela ya ngote.
mais lelo batake muto ayena espace ya 8 mois et puis abandi ko construire babalabala wana sans que se former gouvernement te ha congolais bandeko abandi construire babalabala sans que former gouvernement te bayimboka na programme ne ya 100 jours atongi babalabala kwenyoso ya Congo balabala eninga ki etongami pe il continue à le faire moins de 8 mois alakisi bino ke na budget ya Congo na mbongo ya Congo peuple esengi batangaka mbongo bafutaka baninerval te atie kimia na kati ya ndako moko na moko soki eza na parent akoki kobima amoi aningi influence aketangisa mwana nini école privée na mincho bana bazongi classe malamu mais okotala bakatholike bazosakana na ye okotala baprofesseur bazosakana na ye badocteur oyo botelema docteur congolais okotelema sapato na otelemi boye talon ezo otikala na se lelo bokomozwa lifuti na bino bokomozwa salaire na bino mama telemi efati mama azali kosepela mbongo bafuta ete bafuti mbongo babakisele na salaire enseignant congolais les enseignants bon excusez-moi ce n'est pas une insulte mais c'est la vérité que je vous parle mes frères amis frères et sœurs les seuls enseignants ont au moins la sanité na mokili enseignants congolais mais enseignants zali mutu apesaka mayele na mwana akopesa yo mutu mayele bayimboka enseignant ya Congo aza sanité orozo enseignant ya Congo na enseignant ya mboka ni Nigeria kendo kuta ba enseignant ya Nigeria il vit bien mais enseignant ya Congo oyo azo kopesa bana mayele avenir ya Congo ya lobby ba enseignant bozo ke na classe bozo tang mais mutu ndeko na ngai Patrick Chimpaka eza pasi tanga nazotala bato bazosanga mama songa mbeli avion ebibi na Sankoro mama songa mbeli avenir ebibi na Mbujimai mama songa ngabi que penser le peuple makani ce peuple congolais agini vous avez que chef de l'état en danger déboulonnage au balobi déboulonnage botelema prenez-vous en charge j'ai chamala prenez-vous en charge le président qui kozo rappelle batouana ba débloquer président ba kaki président c'est fini oza le loko salate armée congolais baza wana ba fandi la bango donc on a ba pesi bino salaire et sili même boke ko kende mutu moko akobundela bino mboka a on a diaspora ba congolais bodio to za kati ya diaspora et loko sala bi na kati ya Congo et ça défie et pas peuple congolais. Et ça défie, parce qu'on défie, donc ça défie le chef de l'État que voilà les peuples où ils ont dit qu'on bunde là. Voilà les peuples où ils ont dit donc voilà qui s'y a parce qu'on a quitté la terre dans Mokili. Par le président on a moins d'une année. Tala makamba c'est le peuple mais bon c'est la tozom c'est la réponse. Réponse y a ngo tobo toni na voiture na ye, batu na ye toche bango bonsoir papa ze chamala. Donc tobo toni voiture, tobo toni biloko et puis batu ngo peuple ça dit destination inconnue et ces peuples sont à la maison. Bafandi kibia ba imboka siko sonya mbeli soka binia telemi azali koloba boye yo fandi no na kiti na yo oche maboko na bi mama sonya mbeli azolo badini c'est la politique. Quelle politique? Est-ce que politique on est au salema na Congo et koko salema na Nigeria? Politique on est au salema na Congo boko ke sakana ngona ba Camerounais que ces gens wana baso ko kangalelo ba terroriste wana ba Lexin Tambwe Mwamba wana ce ne sont pas même les fils du pays. Baso ko kanga mokonzi ya mboka ba bien na ye pona bazwa mabele ya mboka ekende mais mboka na ya silence même na est wana batora sokona bo hôtel maté bandeko les Dekasai bo hôtel maté Lubumbashi Bandundu Équateur Kinshasa bo hôtel maté et ça déclenchement il y a soulèvement populaire. Et si comme mokili ba mona que peuple ba komi na maturité et si comme mokili ba koki kotala que peuple yo bazali peuple yo ba ligi bokonzi la ba wala bote bobimba le chef de l'état koki koloba nini même ata aux États-Unis et pas mama sokia belazali soki ba tunya ba lobi tala nyonso yo sali ba fongole lié écran ba lobi Tshisekedi Tshilombo Antoine Félix Fandao tala na moins de une année otongeli bango balabala
opesi bango enseignement gratuit, traitement gratuit, otongeli bango ba hôpitaux, osaleli bango makambo nyonso tu. Bato babotolaki bapango, bapesi bango bapango. Basi bazukufela mibali bakoma zwa mwa salaire, mais zurosko zwa yo sikoyo oza attaquer na point boye, ba affecter au niveau boye. Réponse ya peuple do ezali nini? Changement de mentalité ko bandeko. Changement de mentalité, peuple congolais. Congolais la bouka, Congolais. Congolais la bouka. Olivier Brandy, Congolais la bouka. Congolais Ténéba. Congolais Kobala Bomoko. Bakadisia peuple congolais Zadini. Félix Ako Tambola la Niwa. Félix Azaka Yeboko. Bandeko. Mibal na biso ba fadi na kati ya bandako bomela ba champagne. Mibal na biso ba fadi na ndako bozomela ba saga. Basi na biso to fadi to tie manzaka to tie bakolo. Même mboka eza na danger te bandeko. Mboke a na danger. Bateko Félix aza na kati ya danger. Maman moko ayebisi nga lobi. Maman toyeki président a changé de délégation na yenga biwa. C'est bien. Mais si on a changé de délégation, qu'est-ce que ça fait? Échanger ni. Mais non, mon frère Olivier. Mon frère Olivier Brandy. Congolais otia motema alobi barutinda la biso ba soda américain. Congolais otia motema ba soda anglais bakoya. Mais batu wana po baya bayimboka. Batu wana po pe bazwa makasi. Il faut ba mona siko kanda ya peuple congolais. Ngai quand je parle du peuple congolais, je ne parle pas des militants de IDPS. Ces gens-là sont motivés, ces gens-là bazali actifs, ces gens-là bazalaka toujours d'attendre. Place limité wana ezali loko la presse présidentielle otozo luka tozo kawil kenasiko na ba réseaux sociaux. Place wana ezali neti radio ya Congo. Déjà soki bomoni peuple wana ba telemi, ba mama ya Zando, ba mama ya Gambela, ba mama ya Zigda, ba chauffeur ya bis, ba nani limité kuna moto ezopela nini? Information mobimba za wana radio mobimba yango wana. O balobi CNN ya Congo ezali na kati ya limité wana. Ba branche wana comme partout, bande ko na biso wana ba yoka so, ba fils mukoko wana, tous ces gens là, ba comment vraiment l'information de plus efficace. Ba Boa Kimbela, chef de l'État a touché. Et Félix Owapi. Na baluki Nathalie nano ngabi Yannick. Na fandi na Yannick 2 ans. 3 ans Yannick atanga raté. L'homme Kondiamboka a affecté. Nezali Kamolil papa solo la nan. Maman Mandeni. Yozo teka kuna. Oyoki Mukondiamboka. Ba yibazui mutuka na ye. Tonnerre na ye ba attaqué yango. Batu na ye baza destination inconnue. Papa nani Chimang. Papa nani Mampasa. Papa nani Congo etelemi mbala moko. Congo etelemi moto epeli. Excession na ba kosakana na chef de l'État. Ba coalition ceux qui coalition ceux qui quoi nini wana kwa fioto wana chef de l'État qui est là. C'est parce que la faiblesse de biso ba congolais. Ba caméra wana ba ko denda na kati ya mboka wana, c'est par rapport à la faiblesse du peuple congolais. Il dépasse vraiment ce qui total la démarche, il dépasse à quoi ça na bâti valeur wana te. Ce qui commence à la alliance na bato wana toujours par rapport ya mitu ya peuple congolais. Tshisekedi doit moulumba telemi si peuple congolais allait donner préavis na bato bazali ko boma bino. C'était un message. Mais zonga na image wana na 2019 2016 préavis au peuple congolais bakendo pesa. Bon zonga na image wana moi je l'ai toujours dénoncé. Ndeko na David Kassenda. Bakena préavis zonga na image et vous verrez que il y a d'autres gens bazo kende tala nanzela bandeko ba oke pesa préavis na Sénat na seni bandeko nanga baza ya ko compter na musapi tala na ba ndoko la bakoma na badako betage kuna na Congo tala na betage wana ba telemi bazo seka la yebi moto deli boke baka ba politique bina bato IDPS le peuple fou du monde boli bisanga en tout cas il faudrait c'est pas même question de s'excuser. Donc tout ça va retarder na mitou la biso. Bato bakia repé sa préavis. Boutou.
bandeko batumba na siège ya IDPS ouais ça rappelle liwa ya Félix Tshisekedi Tshilombo Antoine na sala ngo na carton rouge toujours Denis Kambai wana oyo azalaka porte-parole ya Kabila ya sanke même bafuta ke mbongo te abimaka anosaka toujours avant ndenge ote kononse makambo ke kala mingi te Kabila azozonga na pouvoir po bayebaki plan na bango baosala Denis Kambai wana asala ba jeune na comment on appelle na Kobino Lemba baye na ba papine tamba o lelo abungi na kati ya réseaux sociaux plutôt baye babwaki essence ba jeune congolais wana bakufi na capitale s'il vous plaît ba jeune congolais balala ki na siège à UDPS baye ba brûler siège à UDPS na batu la kati lobi na tongo na lamuki na bengi petite sœur ngabi ma sœur qu'est-ce qui se passe au Congo oh nauti zigda ngabi ucho sanini oh na ucho somba madesu ngabi ucho somba madesu mouvement nini obosala nguna na mboka oh omani kaka bato basalaka politique wana ya limité wana toyoki babomi ngana natali leki na nganga bi na seki na leli ngabi eloko wana ezosala bino pasité ou bango basalaka politique te siko biso tosala nini ngabi be sikoyo peuple nini Tshisekedi wa mulumba za kokufela peuple nini oyo siko totie nano bandeko na biso oyo tobenga bango ata bandeko parce que bango baokobisa ba congolais ba ennemi na bango lelo Tshisekedi azate alonga même na kiti ya pouvoir soit babomeli bino parce que ça souhaité bakoko bomete pe bakoka ete albeto so Tshisekedi akufi ngwanda za na coin nini o akoki kopesa ordre peuple congolais babi malibanda aza position nini aza sur place na terrain te afanda côté nini eyebalite résistant à YouTube résistant à Facebook ce qui lelo y arrivé parce que net eloko esalami soit bakangi président sous quelque part dès que ba terroriste bazalaka bakangi ye Congo na eko avancer to eko avancer te le message est clair reste besoin de comprendre que Fayulu na bino azali ko sa de la Kabila vous allez comprendre que Jean-Pierre Mbemba bato wana nyonso bazali contre président de la République basi pour Kabila bolanda message na bwaki na ebande la vidéo bolanda musali na nzambe o makambo lobi on a tant pleuré on a tant déclaré toleli mingi papa nanga peuple congolais bazana conscience te toleli mingi nzambe salisa biso mwana mboka je pense que na Congo pesa sulika mwana mboka te na Congo eza sulika mwana mboka te ki muluba ngo bino bozolo ba muluba Félix vine mobimba ngande na yebeli bon na yebi penda vie privée nete mais na ndibi te kazaka même na mwasi ya muluba azana pe na mwasi ya muluba te oso comprendre azana mwasi ya muluba te on dit ma orotala pe parmi ba camarade da baluba aza pe na bango te soko ki na cabinet na ye muntu achaki soki à part soki porte-parole ya cabinet ne soki nani wana na bosani na ngai mutu abandudu ape muluba te vous comprenez mais ce que ma finga nyonso ezoleka na kati ya diaspora mon frère Olivier Brandt ma finga nyonso ezoleka na kati ya diaspora ezali pona nini est-ce que ya lelelaki na batakan wana batake ye ezalaki suwe na ye mutuka ya mukonzi ya mboka ezali na makambo nango pe ezaka na kati ya mutuka kodi ya mutuka na ye mutu ayebi na miniti oyo basi bakoti na kati ya mutuka wana bakontoye bazokotala bazokoetudie mutuka wana bolingo ekozala te na congolais te mpona nini bayimboka makanisi na biso ezali nini bandeko ata bayina mutu ata balingaka butu te ata oyebiki na liwa meme mbanda oyo anyokoli yo na kati ya lipala abotoli yo mobali oleli otelengani na bana otamboli mokili mbanda wana alobi mobali onga na kotiki ete ti liwa mbanda wana akwe ya kufi oyebike mwasi oyo banyokola oyebisa alobi panda na limbisi menaki kolela ye Fabien Kusanyika, likambo nini ozalaka nango pona Félix, nango ya nini? Mandefu ya Corée, yango ya nini pona Félix? Kongo ekoki kotamba mate pona nini pona bino?
Congo ekoki kotelema te conscience ya congolais ekoki kolamuka te mpo na nini na oyo nyonso ezoleka. Mais ntango bazofinga Félix ka nde na lobi basoi-disant bato balingaka Félix mpoza ebele na kati ya diaspora. Mais ntango mama Sonia Mbeli azoya koreplike ntango Dom Pamba azoreplike yo ozotelemela mama Sonia Mbeli soki ozali contre bato oyo ozali pour bato oyo bazali kofinga basabolaka moninga mobali boye te bandeko basokolaka mutu boye te balakisaka ene ya modele ya boye te bakomisa nono mutu na niveau ya bongo te bakonsideraka vie ya mutu awa na États-Unis vie ya mutu bandeko na ye na bapapier wana te dobi na bimaki nakende otambola quelque part bapesi ngai certificat ya naissance ya Obama na mama moko ya mukolo apesi ngai ya Mohamed Ali apesi ngai ya biloko wana nayebi te. Please Sharon, could you give the certificate birthday for Obama? Ya Martin Luther King na tuni mama wana ngabi mama prochainement soki na zui yango na koki kopesa bino nango na tiki yango na armoire à chambre nanga na tuni mama opesi nga biloko po nya lobi no mindele bali ko sakana biso ba noir mingi bali ko benga ba noir mingi toza trop babatar. Mais eloko na pesi yo na moni ozali noir na yebite soka yebite gana sala ka message be na dibite parce que ça na raison na ngai. Un jour to pesa ka bana na biso ke président Obama dirija Congo azalaka dirija États-Unis azalaka batarte na sana certificat awa Blair please come na sana certificat awa ya Obama please kende na tiroir à chambre na nga bimisanga certificate of birthday for Obama. Okay. Mohamed Ali. Ok? Maman na pesinga. Alors bi noir nyonso ba imprimer ngo ebele. Noir nyonso azoleka na kati ya mboko yo. Il faut topesa so ok nango ko na multiplier pe yango. Bato basala histoire en États-Unis pour na biso peuple noir tozwa valeur. On m'a conscience ya bato. Mais tu sais que d'accord kufa boy Fabi, tu sais que des futami na moyen monnaie de singe. Dès que les gens ont famille, tu sais que maman Sonia Mbeli, il y a certains traîtres au bas côté na kati ya famille wana, ba comme on doit maltraiter maman Sonia Mbeli babé, maman Jili Wangaja na ko lela te mena ko lo bande vérité. Mboke ko kenda ka boyete, ba imboka na ko mo chiter l'émission changement de mentalité. Mboka e ko kenda ka boyete. C'est facile, ya ko isoler. Give everything. Osomona. Bandeko. Oyo ezali certificat. Oyo de naissance ya Obama. Ce sont les Américains bazali ko imprimer yango. Bazali ko pesa yango batu nyonso. O balobi ba africain, o babengi noir. Toyeba Obama abotama azala président o azali digne. Donc histoire na ye mindele bako salate. Ozali histoire ya Mohamed Ali. Oyo bozo mono Mohamed Ali. Ba pesinga nango. Je pense que ya ba Martin Luther King pezali awa ou bien na tche ba papier ngo ba papier différent. O toujours Mohamed Ali na mwasi na ye. Vous comprenez? Mboke tambola kaboko. Considération de l'homme. Mais tu sais que tu vas mulumba lelo, que tu fais de moi na ngai. Tu sais que tu vas mulumba lelo est comme un groupe de voyous, un groupe de bâtards, bana ba bâtards. A telemi a chaîne vidéo, to ebi ke ba view ele sakabato. Mais ngai pa na nga mama Sonia Mbeli view na nga ele sakanga te. Na sala ke émission ngo bomona nga dans saka na fierté mingi ndeko na nga Piro Bukasa. Nazara na fierté quand je fais mes émissions, je suis déterminé parce que les ali nombre de views na lukakate, nazali te ke na flatter ndeko na nga tumba kolesha te ke non, il faut na lobela na façon boye po ya kota la view na nga to ya kopesa nga mbongo. Non! Ok? Na pesa ka message
o izali ke congolais place afandi ozo tambola même na mutuka ozi cassette ya mama Sonia Mbeli ozo se retrouver ndeko nanga Patrick Chimpaka atelemi alobi mama Sonia Mbeli na uchi mosala nazo kolanda émission na yo mama Sonia Mbeli tala point au toucher nga tala point au toucher c'est bon, ça me fait plaisir. Tanga muto olanda émission na nga na landi papa benginga, moi j'ai 72 ans, moi j'ai 75 ans, moi j'ai maman na bando landa yo mais na point boyo lobi maman na 1980 na point wana likambo boye salamaka na Kinshasa to salamaka na Kolwezi to salamaka na Mbujimai. À l'époque j'étais comme ça nazaka na âge boye point wana un jour soko continue sur na émission développer point wana na boye. C'est ce que moi je vais dans mes émissions. Na ya osala émission teke na mona batu bosusu alelaka na moni YouTube na nga miko ba pirater yango YouTube na nga mikolo e koti sa view te na ya osala émission pour na view te. Soki YouTube akofutaka nga merci. Soki akofutaka nga te je fais le travail ko servir nation. Soki na bato mboka conscience maman na bino lobelaka bino mboka a tele maison dépendre bino ba valer biso ba maman Sonia Mbeli to za pe na position malam. Mais lelo maman Sonia Mbeli tozali traité tant que les batu tchanana mutu moko pamba. Mais yo zali na durance ya émission ça na émission lokola maman Sonia Mbeli te. Soki ba pesi yo vidéo mobiliser bato est-ce qu'on a sa conscience à batu ndenge Sonia Mbeli asala yango, tu ne peux pas le faire. Ce n'est pas donné à tout le monde. Ozawana, donc nous sommes peuple au bazalaka, mutu moko afandi, keba David Kassendaza mutu na ote. Tu n'as pas vérifié. On doit même David te. On doit même ata mutu ayelio message wana te. Tu agis directement sans toutefois identifier ou bien donc au kabita bien aux une décision tchebungu. En fait, Pandeko, président de la République a un danger. Président de la République, bazo ciblé. Président de la République, oyo, terroriste, tout ça, les réseaux sociaux, bazo ko bébé sabino ba moral, bazali ko maîtriser le côté, bazali ko comprendre le côté. Sauf que Félix Ateka qui m'a belé ya Congo, les lombe le mutukane ba ko rai ko zwa yango te. Sauf que Félix andima ki ke Paul Kagame azwata était ndambu ya Congo. Je pense va ko affecter même na ba guerre de corps na été. Mais ce qui est lo mutuka ya président ndenge bolingi bo bimisela yango na ndenge na bino ke na eza mascarade eza kindoki. Ya kindoki so muto oloba makamwana andoki. Alors nous avons invité ba diaspora congolais totalement vraiment. Totalement, Tony Samotili, Mutuka chef de l'État, il faut ebima. Mutuka chef de l'État, ebima. Zoa message au Tinda. Ça la partie oyo. Tinda lango bande kono audience se passe à la Katia Mboka, Kalemi, Kolwezi, Likasi, partout na Congo. Puis ce message la peuple congolais. Le lozui kimia bana no batangi mbula o fele. Parce que yazali. Luka bobombaye. Luka tobatelaye. Luka to mona kaye. Ok. Mutuka chef de l'État il faut ebima. Et ça combat na bandi. Congolais fall la muka. Mutuka ya chef de l'État. Même dès dans un monde batu bani ba consoler batu. Oui, merci beaucoup mon grand frère. Mutombo Dikembe. Bande ko bere ba bengi ngai. Mama Sonia Mbeli kamona kamba. Mama Sonia Mbeli yo lobaka. Mama Sonia Mbeli yo monaka. Toyoka yo lobela Mutombo Dikembe te. Mama yebisa fongo la biso na pona Mutombo Dikembe. Non Mutombo Dikembe za fils de pays. Ndako toucher pona ni. Ndeko moko atuni ngai bozana mboka moko pourquoi ko takane na contact na été. C'est pour vous montrer que Mama Sonia Mbeli a opportuniste était. Tozana mboka moko. Soki na posa nazana la moni kenga na komi na posa na mona notre basketteur notre frère Mutombo Dikembe na ko kende ko mona mais est-ce ko intéressé ngate pona mona est-ce que na chena arabe étranger te Mutombo Dikembe za mona mbuka na tambola ka mwa muke mingi na ba taxi public des fois so mikora na saleli taxi
La plupart des chauffeurs taxi sont aux solanais à tous nos amoutons canine. Non, gazara congolaise, ou congolaise. Aux amboka mokona ba mutomodi kembenga bi c'est notre frère. Nayoka témoignage ne mingi tous les jours presque. Nazana somalien moko alobi aedaye. Nana ba nigérian balobaka aeda bango. Ke soko kutani na ye ezaka likabo. Mais na koma na point wana te na raisonna pete ke na mona ye na raisonna pete ke na senga ye aide aza frère nanga muluba 5 kasaye mais nano na moteba na nona beta te ke pona mona ye na ndenga mabete mais lokola bomo la musanga so il faut na mona ye na komona ye tamsu na canal na bino batuzo la musanga. OK, donc aza mwana mboka aza frère na biso azali muto azali koni à partir ya mboka azali muto azali kosunga mais soki ye abimisi mbongo to asali don azongisa mutuka ya chef de l'état asali malamu bo balobi chahajulu nchamuju chahajisu yazali wa mujisu chahajulu hajukuma eke mosika lisu netango ebeti azomona mokonzi ya mboka parce que bamutombo di kembe wana bazali bato basali mbongo mingi na États-Unis na système américain aza pe muntu azolinga pe atelema akesala pe mwa makambo na ye na kati ya mboka mbambongo oyo azwi na basket asali baactivité na asali en États-Unis eza malamu a investir na kati ya mboka toyokaka baseri moko pe banyangala kati wana baescrokaka ye. Mais ce qu'il est là, Koutani, na chef de l'État, Wazali, que il pas se retrouver que il peut lancer ses activités na Katia Mboka. Toyoka pe tonga hôpital mutombodi kembe bien que batwana bazalaka pona bolamu ya peuple congolais basabota moi babilo mususu atinda babis asala moi ba action moko ya mingi. Mais ce qui s'il trouve que président de la République a affecté à Sombi a payé donc et bien je l'encourage et n'a payé merci beaucoup. Nzamba bomba yo papa pona oyo sali mais congolais fazonga wana ezali cadeau ba pesi mais ba pesi te que pour ba consoler mitema ya peuple congolais parce que président tawazo tambola na mai na miso baluki botana lobi mama Sonia Mbedi ngai Félix Tshisekedi Tshilombo Antoine bozo tikanga kaka boy ezala kate peuple congolais ezala kate. Donc ce sont les peuples au Bafandi, Tozela, communauté internationale antina basoda. J'ai jamais vu. Ce sont les peuples au Bafandi, Tozela, Nigeria antina de la basoda. Ce sont les peuples au Bafandi, Tozela. Non. Avant nos basoda on a baya hein. Tokota non na lumbe mwete. Tous les FCC wana groupe des étrangers wana. Déboulonnage. Kabila soka bando beta masasi abomi 3 personnes 4 avant tokam 5e intervention ekoya na kati ya mboka wana mokili même ba o bazali ko soutenir ye même o bazali ki na coup o ya ngasa na mukonzi ya mboka bakotala balobi non déjà 1000 personnes bakoyi na se non peuple pe ba ozonga te système abendien obomi toye. Ba changement eko sanema na kati ya mboka. Changement eko sanema. C'est pourquoi thème nanga ya lelo na émission changement de mentalité na kito solo la makanisi na biso ba congolais pona Congo ezali nini. Na moni ba imboka mingi boza ya kulala, ba imboka mingi bazali ya kufanda mame mili na Belgique. Baïboka belé ya Jetrid Mingedi na kat na récit vraiment nzamba mona o yaya donc congolais il faut tout il faut penda to la muka to yeba nini o biso to koki ko sala pour sauver Congo botika babarbar wana bazoloba ayebike soka yeko finga kombo président de la République ngasna pesa bino conseil mena ba mamba Fabien bato obenga nga mama Sonia Mbedi alobi yo mona babilo busuka nga suko répondre te pona nini bino moko bokendaka kuna mais message yango yo mona tamusu bozo kota ya manœuvre tamusu bato bazo kokota ya likukuma
Tamusu batu mosusu afandi ne kuna azo kotala yo mwasi wana minga komilobela azo kipete delimbombo omona tamusu mutu afandi boye pona partager na fanda kana partager message a Sonia Mbeli wana na fanda kana partager ka message a mwasi wana akolakisa nini nakomatisa yeti mezo matsanga tozo tombola Congo botala lelo position ba kololo pango so kololo pango ba bêtise wa komi koloba et pas ya chef de l'état non et namboka na pe ba congolais baza ba kozwa ka congolais na position ya faiblesse ti wapi tim colonie ni congolais fa comme na position ya faiblesse na niveau boy ma belle Irène Hélène Poyi Delimbom Jemer Kazankou. Merci beaucoup. Jean-Pierre Chibango. Hélène Poyi. Naluka Kyo Yaya. Boni maman, ça bien. Tosangana. Bomoko. Maman Sonia Mbeli a attaquant des pointes. Maman Sonia Mbeli. Bolandi vidéo nangai oyo impoli ya mwana katala ya zwaki. Tous wango na candidaté. Oyokelo kwa lobby. On neutralisait diaspora. Et bah, il y a une force à maman Sonia Mbeli. Bah, que quand Sonia Mbeli sort, bazalakate. Mais ce que bino batulanga boko tianga manzaka boko tombolanga maboko. To neutraliser batu oyo. Mungongo nzamba pesa bino eza mungongo yo fele. La bête la rappelle mutu porte que Patrick Chimpaka tindela kana moi jina mela. Non, Patrick Chimpaka na senga ote. Esther Ingeta na senga te. Hélène Poyi na senga te. Mais tobunda kana condition sikoyo omani bato ba lobby que maman Sonia Mbeli neutraliser bango basana ba site basadi na ba moyen nyoso ba banga ka maman Sonia Mbeli soki abini moi ça zo kopela na ko momela ba kisi ya ba tension kuna na soki na France et pas na bilo wana wazolo bao to appuyer boketu soki na récupérer moi wana 3 jours ese bela ko kima na réseaux sociaux mais bo sala kanga soni bo tchaka nga mai na makulu bola mukande batu ya la muka na bozo mona wana soki batu ya lala balala wana parce que bazo lalisa bango bazo ebe pa bazo tate les fous wana de la muka message na bango comme je viens de le dire kitoko mabe bêtise kota na kati bango nyoso donc message ezo bimakaka ke bafingi mama Mark bafingi Tshisekedi bafingi famille wana basali boy message wana ezo distribuer amena ba et puis baso tchanga public basa ba pena solitaire mais message yango yo au peuple congolais bako se capter nango mukonzi mboka za na kati ya danger mukonzi mboka babotoliye babien na ye bazui batuna ye c'est par quel plaisir bande konanga donc mukonzi mboka ko bine kaka kendo visiter kunde bébé et ça la raté bande ko dirité chef de l'état ezate batouana chef de l'état ok ndotala bango na banda kuna bango chef de l'état boko délégué batouté ba conseiller à chef de l'état et pas bino bozaleli soki maman Sonia Mbeli alobi alobaka ba conseiller à chef de l'état maréchal Mobutu okwe victime akoti nande batuna e famille wana boya kokuta na nene pa na ina kawili et ça ya konta boka tele makende kuna te ba conseiller à chef de l'état tant chef de l'état bimaka est-ce que erreur pas naye a solo la kana bino to ou pas est-ce que bino boko tout na pe chef de l'état ozo ke wapi non to ke pesa ba para wana mate to ke ozo famille wana 2 ou 3 personnes boye et pas chef de l'état ayambi bino a consoler bino c'est ça ndikonanga na yebi kaza mutu ya motema wana te mais azam konza boka makambo mususu il faut to luka tozongi saka pe na nzela soki bato wana pe bazali piège pe batiela ki wana bakoke sala pe babeka ka wana te ba imboka mukonzi nanga Tshisekedi Tshilombo Antoine papa mukonzi mboka yaya ngai lelo mama Sonia Mbeli natani sa batongo ya ko mobiliser peuple ya ko mobiliser peuple congolais ya ko mobiliser à l'intérieur comme à l'extérieur du pays to pe sa voix na Félix Tshisekedi
Ota la mauvaise foi ya peuple congolais, ota la motema be, ota la kindoki, haine, jalousie. Lelo, mokili traité nga, nazali traître pena Félix. Et ako kamwa yako seka yako la soni ya kolobela yango. Nakomi na suka. Na bandi na lobi mwa mke mingi, mama Hélène Poi. Émission changement de mentalité eza pona bino. Bozonga na kati ya page ya Facebook. Bo s'abonner na YouTube Congo États-Unis ya mama Sonia Mbeli, nazo partager les bino ba vidéo. To sala ka ba direct na kati ya YouTube et vous allez vraiment malamu. Mais bo partager message et ko la musa diaspora o bazali ya kolala. Bagunya Congo ba sepela te. Mundela sepela na développement africain. Leader nyonso ayaka po tombo l'Afrique. Kadhafi akufa na likambo wana. Leader nyonso ayaka po tombo la Afrique. Leader wana il faut ko étouffer, leader wana il faut ko bomaye, leader wana il faut ko mimaya. Ko risquer vie na ye. Mais ezalaka ya Congo te bandiko. Congo enyokwami mingi. Soki bazwa ki mukonzi ya mboka. Touti na 54 ans de souffrance, il y a dictature, il y a Buzoba, il y a Makabou Ebele. Si que Félix Telo a raté vie. Vous voyez que vous avez combien de temps encore, la mentalité est comme bafouée. Ou est comme pendant que tribalisme, est une des sika. Katumbi, aye tribalisme. Kamere, ceux qui Moïse, ceux qui Mbemba, tribalisme. Batar oyo ya fayulu azali ko tambola na vérité désir na ya mboka na ye ya ba makoso ki ba makoso ki bambara aye aya on ka vérité désir na ya mboka ya batu aye pe na tribaliste oyo ye ba imboka to kumela siko kumble mbula boni beta siko to kumina bambula boni bano to boti lelo ba muki ndepe na kubota siko ekozala nini makamwango. Je pense que les Congolais n'ont pas quoi les lots. Tous les gens qui ont conscience. Na mawe ezo le kanakati ya mboka. Ndeko nanga Jean-Pierre Chibangu, tous ont conscience. Roger Chibangu wa Moulaya, tous ont conscience. Maman Régine Chibangu, tous ont conscience. Maman Hélène Poi, Janine Poi, tous ont conscience. Congo écoutez les mains, Congolais écoutez. C'est na bon moko. Kaka nde mukonzi ya mboka za libanda wana ayoki penda ke Congo ne pedi moto nani peuple congolais ba telemi donc peuple ba se révolter sikoyo. Toki to mona na makambo wana ya est-ce que avion ekwei? Avion ekwei. Boîte noire po bosa na investigation na bino sala bino toki na mamongo une semaine. Silence na kati ya mboka. Place avion ekufeli eyebanité. Place et tumba meli equité même so ba beta ki yango roquette so ki même bataka ki yango mais tout le monde a yango quand même tout le monde a yango on a mona bande comme susu so ki Molière azo benga ngo so ki avion nini on a zo critiquer yango non biso to yaki na pouvoir influence te to yaki na pouvoir influence te. Toi qui as le pouvoir, il y a Moutou dans Moutou à se retrouver dans la place. Pas l'exception, trace avion. Et ça bloqué quelque part. Et ça lui wapi. Pendant que bazo sale la yango. Et pourquoi bazo retenir Moutou comme chef de l'État? Bepa vuana. Na zigida tango batu bakufara na zigida na tipka. Moi j'étais là. Le 9 janvier 1996. Nazala na événement wana toza ba na classe mais bato bakufaka o ba benga ngo belis ya avion wana ekataka mitu mais to mona ka même ata ba parti ya banzoto ya batu tolokota bato mosu bakunda bango kaka mama na biso alataki liputa chemise veste carré bazui veste wana elamba mama alata yango place nyonso avion ekweyaka esalaka dégâts et bilembo nango emonanaka il faut tout le monde même ata bepave ya camion ya chef de l'État que notre temps avion esalaki
trace même, il y a volant, il y a voiture là, il faut un bon nana. Bandeko. Jeff Chimanga. Tolamuka. Congolais penza faut prendre conscience dans makambo eleki na kati ya mboka. Likambo lekel biso na kati ya mboka ekoko leka boyete. Eza likambo ya munene, ya munene, ya munene. Eza likambo ya munene. À part babolamu donc ngana oyo bisabino, à part bolamu oyo président de la République a sali otolobi ke tokomola la moi pongi ndenge nini kuna ah mama ba chantier moyen te. Mama bazo bonga banzela mama aveni sende wane komi kitoko aveni ponga bie komi kitoko mama ndenge bazo buka banzela pe bazo buka ngo bazo poussa yango. Non, je ne pense pas que les Congolais devaient rester calmes aujourd'hui. Je ne pense pas. Je ne pense pas que les Congolais korai kola la pongi. Je ne pense pas. Je ne pense pas que les Congolais tina moya lelo azo zela ba memele mais bato sen bakamona ba yebani te Congolais. Ba yebani toza na bango wana muto asali mama neza Kabila na Paul Kagame na Museveni bato basali ba biloko wana. Groupe nyonso abato ala muka na basali yango méthode déboulonner bango. Déboulonnage fait seulement. Congolais faut se prendre en charge. Congolais faut comme apenda muto balobi mutu. Makambo bongo président bien aimé na katia Congo, vous verrez que tout le monde est debout. C'est pourquoi ngana ebisaka bino ondi mangate. Ngwanda ti Mobutu azwaka honorer Ngwanda pene na ye. Ngwanda maîtrisaka mutu ya peuple congolais. Tuna combat oya katia diaspora José Likembe. Tuna bango brata diaspora bokota potopoto pona nini. Baseri bato babandoko bunda wana biso tozalaka te bozo bunda baseri ya bapona Congo tango Congo ezalaka na bomoko bozo bunda na kati ya diaspora. Bosaka même na ba groupe te na salela bino vidéo moko na nani ngabi comment des partis politiques satellites na kati ya diaspora. Babiloko nyonso ekréama na kati ya diaspora ezalaki pona ko affaiblir diaspora. Ezalaki pona ko finir efficacité ya diaspora. Kaka les mêmes bato wana bazo kabola biso bato za na bomoko. Kaka les mêmes bato wana bazo sala ba mouvement. Kaka les bato wana kombo ekoma combat ya positionnement. Ngai na zwaka mbongo na ngai pa Katumbi o azwaka mbongo na ngai pa François Soki Kashimoto ba mususu bazwaka. Donc ba groupe bomoni esalema oyo ba parti politique na kati ya combat oyo conséquence nango ya mwana menga na bengaka bino bandeko na ngai bino bato bozo condamner ngalilo na bengaka bino na bisi bino ngabi totelema biso sima IDPS tokozwa victoire malamu na kati ya mbuku Congolais nyonso se focaliser na kati ya IDPS avenir ya peuple congolais na kati ya IDPS avenir ya peuple congolais na kati ya maboko ya Félix Tshisekedi Tshilombo Antoine. Alors, tu raté été. Tu raté te mutu azaka ka mutu. Mundele azaka mabaluka ntango. Akoza la sololi na mundele na ndenge moko boyi. Ache mkongo mungunya na epa ye a sololi na ndenge boyi. Ba izini wana oyo Paul Kagame auti ko inauguré wana na mboka na isoke za perversion ya solo bon wana na za maîtrise dans côté na Hollande nani wana vous pensez toujours on a sens tête c'est vrai qu'il a auti ko inauguré ba izini ya ba téléphone ba biloko bu vous pensez qu'il y a ko tia Congo kimia a tia Congo kimia a kolinga kende na bino kaka na ki terre à terre po bo raison na kate. Je pense que Boupaya maîtrise mutu ya Congolais. Ba étudier mutu ya Congolais, ba comprendre que ton Congolais a lâche. Congolais a facile à manipuler. Président Kokou Fate. Okokufa pona nani? Pona Bayako bazo fingo tongo midi poko.
okokufa pona nani okokufa pona biso baluba o tozali nano na bomoko te o tozali ko comprendre même ça c'est tumbate muluba za dernier mutu mabe na kati ya mokili fo tolobela ko tozapela bato mitema be pouvoir eza na kati ya maboko na biso pouvoir eza na kati ya bakongole baluba eloko nyonso soki même babomaki lelo président de la république muluba ngaki asuka position nini un muluba kasaye oloko asuka position nini un kasaye oloko asuka oloko zanga même na nzela kozonga kuna na ngandajika kuna soki na mwene jitu kuna soki akozanga moyen les seuls tribus otozali komona muluba komi lokola nyama na kati na mokili oyo makanisa peuple congolais anini muluba komi lokola nyama muluba baluba bazalaki ke muluba zo raisonner tant qu'un seul homme mukongo okoki trahir mukongo epande kone mukongo te mais muluba ko ya ko trahir muluba epande kone muluba entre muluba na muluba bayoka na te muluba na muluba donc ba pota na kapeta na difa ko sakana te du jamais vu yango na zo benga baluba infiltré boza makati bingi na kati ka sai bukalenge ba olobi bukalenge bu mbwetu oyo ezali pouvoir ya baluba tout d'abord les numéro 1 bato bakoko soutenir na Félix Tshisekedi Tshilombo Antoine et ça no bakasaye ce qui est légitime ce qui est normal basi ya baluba ba mama ya baluba bada ya baluba to fanji na eloko moko nzamba sungi moko na kati na biso pe abimi leader avant nano bato bandudu ba ngala ba shwaili ba Congo ba bima mais biso no bakasaye to fandi nano OK bokonjeza ya biso qu'est-ce que nous pouvons faire to identifier ce qu'on ba na baluba ya sulu biso moko tomemi ba garde corps na biso ya bana baluba o ba famille yebani kitoko o ba mama na bango ba yebani pe tozo kende kuna na liteya nde bozo na code position tozo eli bokondi toza boye muto bozo na face na bino caméra mosala na eko corrompre l'esprit ya bato toza la bomoko boza na contrôle ya mfumu wa jitunga ale esili ba mama tout ya baluba ya mokili boponi mama moko botie to moko to mibale botie bango communauté na ba mama baluba toza selilo ba moko soki moko abimi mabe ba sage ya mouvement ba bengi zwa lelo ba mouvement esalami na kati ya ba diaspora ya baluba boni ezali mais vous verrez que les baluba tozo ko kangana te mais landela batu ya balamuko na poko nyonso bango nyonso baze eloko moko landela kaka ngai na tusha nani na lobela ka mukolo mosusu Justine Kasavu bomona nde ba mama ba Congo ba tongo kelaka nga ba divider landana mais les loyo Félix Tshisekedi ba otuna ba Congo baluba toza dispersé baluba toza trop dispersé mulubo kuna na kuna baluba na rate mulubo kuna na makambo ezanga tina ezanga makambo achanana muluba fani na mushwaili omoni mama sonya mbeli na kosukisa yete zelate omende na kosala ye omende na ko répondre je vais les répondre à temps je veux mukongo azotala bi muluba joba mais kende pas muluba yebise ke omoni mama mampas sali eloko te azande kuna bisuta ante kuna biso te tika makabwana le linge sale se lave en famille. Merci Nabino. Message dans les moi muke moulai. Na epte so bozana difficulté à vous partager parce que moi-même j'ai constaté cela. Et na sengi congolais azonga bomoko. Surtout les Kassaïens. Nous devons retenir une chose que bokonjo ezaya biso. Muto bazali ko saboter azali moko ya bana na kati ya mbujimai. Muto bazo sabote wana muto baliba boma wana azali moko na kati na ndako na biso to sangana toko mabomoko. Je pense que tokolonga soki muluba lelo azongi na bomoko tozi ba divergence to tche mupandi to sélection ya batu ba journaliste bonya baluba tozala bango tozala mama Marimeta tozali na mama Songa Beli tozali na papa Dona to tomboli boy
bon tokiti siko na bikolo mosusu toza na bandeko boyi 2 ou 3 bango balingaka na bango tribalisme te bazali bato baza ngambo na biso bolimbisa mwa moke bozomona tozwi totomboli bango totie bango na place ya boye voilà tokontinue sikoyo etumba bon mama songa mbeli yo kote kuna ozali bamama boni ya baluba boza na bango kuna pouvoir ya bangwandi yo kopusana te pouvoir ya kabila yo komonela kabila wapi mais oyo ya biso chef de l'état aza exposé oyo ya biso mokonzi ya mboka dans n'importe quelle position afandeli photo tia Didier Monza boni photo tia otie mbala mo na Facebook tala même posture ozo poster chef de l'état seule photo ana afandaki ta mosu azalaki na position ya malamu te moto abimisi yango na réseau abimisi yango na marque ya touche commentaire tala mokonzi ya mboka moi je ne peux aimer photo moko na monaki ntango aki korendre bavisite afandaki malamu te donc azalaki na position ke moto akokozwa photo te donc partout aokende selfie kia okangi pa baselfie donc boso kanga ye baphoto mais biloko mosusu mpe fo traite yango meme na labo mpo otia yango bomobimise kaka simple mutu moko boye amela mai kokangi photo asala boye bana baluba boza wapi les jeunes garçons de baluba Tshisekedi basilisie le poso na kati ya diaspora Tshisekedi akomi eloko te akomi chef de l'état moko ya baso ko négliger na n'importe qui bana baluba baza wapi po bolamuka bana baluba bozali wapi totelema tozwa responsabilité ya makabona mbo a pouvoir na biso o bazali kofingela to prouver pe mokili soki ezali o bino bozali kokanisa mais biso siko tosi tozwi yango eza pisiko na maboko na biso siko faut totombola pouvoir oyo bana baluba il faut tomonaka bino na changement de mentalité totelemi na balabala bato bakomo longola basalite o bana baluba tokomo to sécuriser pouvoir na biso lokumu ya mwana mboka eza no na biso bana baluba basi ya baluba tout to se mettre au travail bokondi na biso lelo na makambo ezokende président soka lobi azwa ambassadeur Bouchouaïl atie na ambassade et vous allez capable na sukeli wana parce que eza sujet et vous allez passe bako basa ba hypocrite basololaka bien na ba ene na bango bazwi ambassadeur ya muluba bacheli bino ya Bouchouaïl batie wana akoya ko saboter kaka ambassade pona nga zwa baluba na ceinture na zwa baluba o na yoki soki katange boko na ceinture na yo président pour ça bango musika bakatange wana nde baza pe batu moko mabe koleka kende mbushima izwa ba diamant fer wana bingambi wana bazo ba noir américain wana ya kota bango na kati ya ceinture na yo qu'est-ce que ça fait base la tour na bango tango ikoya ezali kambo tribalisme te ezali kambo ya manière bazali ko traiter chef de l'état. Papa ya bana bonsoir ya José. Eza le kambo tribalisme, eza le kambo eza normal. Bana baluba baze belé. Bokotsa kotsa bango. Soki batwani ko bongo amate, bozo sala ba. Yo rasa même ataba o yo zozwa wana ba Bouchouaïl wana. Un jour bako finga o kaka papa. Un jour bako lobelo kaka mabe. Un jour ko sala pe rera ko ya obibisango ayebisi bande ko na bango. Bango bazali betu kubesi munda batwamba munga. Ba mama ya Congo, ba papa ya Congo, bilenge ya Congo, combat ya Congo ezali IDPS te. Combat ya Congo ezali congolais nyonso a se focaliser. Na moment oyo tozali na mission ya mutuka ya chef de l'état na délégation chef de l'état babima. Peu n'importe ce bakuti koye la biso Congolais rester debout et rester vigilant. Mutuka ya chef de l'état il faut bima. Même à changer azui mutuka mosusu. Même à changer code. Bonsoir papa chéri. Donc papa chéri bapoma. Donc ata asali nini. Biso nyonso to telemino na kati ya komba oyo. Baluba nyonso. Muluba azali komela muninga na esima ya Mkongo azali ndoki. Baluba nyonso, baluba bien identifié.
nalingi baluba wana te ko bakola na ba Tanzanie bakola na ba Burundi bakola na ba Rwanda nalingi baluba wana te un muluba vraiment ozoto telemi omoni ke oyo eza luluwa otelemi azali Kasai o lobi azali mwanetu baluba na ndebe so tozoluka o aza penda na beauté penda morphologie ya muluba ya babantu ndeba tozoluka po tosanga na bango na kati ya komba. Alors donc otokokai koloba yango wana nazongisi matondo mingi epai na bino bandeko nyonso bolandaka émission changement de mentalité mokili mobimba Nzambe ya Congo akokobatela biso toyokana na bino lisusu na numéro mosusu toyeba kosoutenir mokonzi ya mboka. Congo ifo etelema, Congo ifo ezwa bosomi ya mboka, Congo ifo ezala tant que un pays oyo ezali na kati na unité. Restons toujours unis. Restons toujours unis, mes frères, Jésus, épargnez-nous. Osomona, restons toujours unis. Nzambe akozala na ngambo na biso parce que Nzambe azali Nzambe ya ba ndeko na bango ba orphelin ya ba orphelin ya ba Congo, ba orphelin ya Bangala, ba orphelin na ba veuve ya ba Swahili, orphelin ya bato bandundu. Nzambe wana zo yoka akoninga kopesa les anti-valeurs ba tondi kati na katikati ya ba réseaux sociaux apesa bango gaz te. Lokola basi échappé mokonzi ya mboka échappé mais na osenga nde na peuple congolais totele masikoyo. To ba dit démarche ya mutuka chef de l'état il faut ebima parce que ce n'est pas possible. Et le rekole ka ina persiste ke ye kakaboye eleki bato basali pe bafandi te. Et le ko efezala na mbanu nango. To identifier batu to ebina nyazana ni bakangami. C'est ça. Voilà l'émission en différé. Ndena lobby lelo ezali le 18 octobre. Ou ezali wapi mbotama ya mobali ya mama Sonia Mbeli na souhaiter mobali nanga ba joyeux anniversaire. Nzambe ya Congo akobomba ye aumela vraiment papa ya bana. Na ko souhaiter ka ye moi o mobimba. Soki na bandela ki yango e bandelité bolimbisanga. Te na yela ki na bino makanisi ya congolais ezanini. Moi, je pense, en conclusion, ma candidature congolais, il faut tous à la debout, tous à la tant qu'un seul homme, de combattre les antivaleurs. Et toujours, Tshisekedi Wamulumba, Aïmsaka congolais, prenez-vous en charge. Donc, ces charges que nous devons nous prendre, les alliés totés les antivaleurs, oyo, bazali kosakana na milimu ya congolais, bato baza ya bisoté. Viens à yo anniversaire nezalelo. Et anniversaire na lelo Didier Monza benga viena yo papa José anniversaire à papa Abana frère no ezalelo vraiment donc les anniversaire ya papa nazo obligé na tika bino na sala ka moi surprise on a kuti ko yambela papa Abana talaka papa Abana et Didier Monza talaka ende ko nanga papi Mbuyamba voilà donc talaka anniversaire à papa Abana papa Sonia Mbeli. Donc il faut que au moins quelque chose pour papa se la pique à moi mère. Tout c'est comme moi mouké Patrick Chimpak. La tiki vino vraiment merci mingi. Na ebi ke tam sou bozali ko partager mais toza na moi problème mouké na Facebook nazo résoudre yango. Bato babanga ka force ya sœur Nabino. Il faut ça la ba peselinga rapport mabe na Facebook mais esina komela ki Facebook ke o balingi koko sawana ezali ngaiti. Donc, je vais quelques jours pour faire la Facebook. Tu es banni, nous te comme ça là. Lelo na moni mutu moko akoti na émission na ngai. Na kotanga kombo note pe na kopesa mbote te. Bobo yanga nde bobo yanga. Bozwa mboka, bozwa bomoto ya mpunkonzi ya mboka, boteka ngo na Rwanda. Ekozala vraiment malamu. Mais soko bozali penza na kati ya ADN ya Tshisekedi wa Mulumba boko telema na maya miso mama Sonia Mbeli azotanga tozali kolela pona mukonzi ya mboka tozali kolela po Congo etelema mais ba oya biso bozo céder Félix Tshisekedi na maboko ya bangudia na regretter mingi kulutu mais na pesi ombote naza na mai na miso. Soki tokozwaka makasi ya mboka topesa ngona les anti-valeurs et kozalaka toujours maya misu ya peuple congolais mais soko bozali mibali o botelemi
mibale oyo bozali na pasi ya mboka bozongisa bosomi ya mboka na kati ya maboko ya bakongolais kibomoto nde yango wana lelo Tshisekedi soki akweyaki akufwaki engaki ezala pasi ya Rwanda te engaki ezala bisengo ya bana ya barwandais me pasi ya bana ya Congo bokongo nalobi moke me nalobi mingi na mai na miso ok soki mutu a Tshisekedi lelo ekitaki na se nde nazali koloba naboyi kopesa mboti naboyi penza me nasepeli nde namoni yo oyebi epai yo ozali nde natindeli yo message oyo mai ya miso eza na ngai na kati na tolo na olela nzambe akosalisa Félix Tshisekedi akosalisa yo bosomi ya mboka ekokotekamaka bongo te baintellectuel congolais bana ya baluba bafrère na biso mosusu ya bakongo oyo bazali na conscience bangala bofai na bandako boza ya kolala mokonzi ya mboka na kati ya pasi na shoki ya monene ezwi Félix Tshisekedi congolais aza na kati ya nganda azomela congolais azosepela mais congolais azomona danger ezoyela elobi te congolais Patrick Chimpaka congolais azomona danger ezoyela elobi te muntu oyo aoze koatake avion ya chef de l'État asi abomi chef de l'État asi affecté peuple congolais asi touché nation congolaise mais où sont ces nations pour batelema ba se défendre wapi nation wapi nation wana ezali wapi oh non natiki bino merci beaucoup ça fait mal mais nous n'avons pas le choix toza na choix te ya esa osala pasi congolais atelema vraiment congolais atelema à se prendre en charge. Merci beaucoup. Au revoir. Merci. Bye.